Bonjour les amis, c'est bien Maman Germaine. Lelo, tozoli a pondu. Lelo, nazo la kisa nengenga na lamba ka pondu. Na ebi ke mama nyo so ebi ko lamba pondu. Me mutu na mutazana loboko na ye. Lelo, nga nazo sala, nazo lamba pondu. Na nga ndenge na lamba ka pondu awa na Amerika. Alors, na sepeli pe lelo, na boi makamba ba recho, makamba ba cuisinière na lobite. Nazo lamba pondu na nga yi na makala. Yango bomoni ansi na pelisi moto na nga, bomoni mbabola na nga. Ka lokola na Congo, mabola na nga yangoyo. Alors, nazo lamba pondu, obiso to lamba ka awa. Pour l'instant, tozo lamba. Normalement, nasomba ka pe oana nga moko na dongoli. Me lokola malili ezalaki, mwaye oana nanu e bandi ko bota te. Nde nazo sale la pondu oyo awa to bia ka kabea. Alors, pondu awa ya kabea, yango nazo lamba mi bale. Na pondu na nga ya mi bale ya kabe ya nazo lamba na kocha biloko nyonso na pondu oyo. Moni biloko nyonso moni oyo. Nazo chango awa. Nazana ba poaro na nga. Nasina sokoli poaro. Poaro fo pasolie na kati. Ozo sokola partout awa kwe bomba ka mabele. Nazana ba poaro na nga. Comme vous pouvez le voir. Yangoyo. Ya fresh yangoyo. En plus de cela. Nazana ba poavon na nga. De boko monango nazana ba concombre nanga nyonso yozo kotaka kana pondu mibale wana bomoni nazana deux matungulu nangai nazali na ai nanga nazali na chou nangai chou na kochango katikati na kochia nyonso te et puis nazali na ba pilipili nanga ya vert nazo cha na kati na ndembi nanga comme vous pouvez le voir. En plus de ça, nous avons pile char nangai. Normalement, nous avons pile char, nous avons un peu de kokauka. Mais nous avons pile char nangai. Nous avons besoin de bouillon oyo, ya vert. Mingi mingi na sali la raso, nous lamba ba légumes nanga na sali la bouillon ya vert. So nous lamba musulito poisson, nous sali la oya rouge. Alors le quoi nous lamba pondu, nous sali la oyo ya vert. En plus de ça, tozala na besoin ya nguba na biso ya mobeso na konika yango et puis na mafuta na nga na sale la ka oyo le mafuta na zo lamba na ngo lelo donc nazana makala na nga na sombaki na peliseli moto na pembeni kuna bozomo na mwa masangu na nga na kotumba yango après soki na sisi ko lamba pondu na nga pona lia na bana na nga c'est ça alors tozo procéder na kolamba pondu na biso na zo chandungu na nga na moto. Yango yo pondu na nga na tche na moto. Nazo tika yango etoka. Et puis nazo leka, nazo kende sikoyo. Nazo longo la poso. Ya concombre na nga. Après na kokata biloko nyonso a part kaka oyo nde na otika. Biloko nyonso nazo kata ngo mike mike na kocha ngo na moulinex. Après sikoyo oyo na kokata ngo kaka mike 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 bomona nde nazo kata. Donc tout procédé na kokusa la concombre na biso. Soki na silisi awa donc longola na longoli poso na nga bien na kokata ngo mike mike ali na ke kochia sikoyo na moulinex. Donc tokutana. OK, na silisi konika biloko na nga. Bomoni biloko nyonso tu ya ngoyo. Oyo nyonso tu bomona ki awa na bosana ikutu ko yebisa bino aubergine. Ezalaki amenatanga ki amote. Atiaki aubergine nanga munene et puis na ba ingredients musu naza pe na goût yango na kotia après donc na matungulu nanga oyo yango na kotia après mais na niki nanu biloko nyonso wana na lakisaki bino poireau ndembi ai pilipili aubergine ndembi donc na niki wana nyonso poivron vert donc sikoyo nazo tia na pondu nanga. Bon, er na bana otokisango. Na tchaki pe na mayi ebele te pona yebi ke ba legume nanga, ba épices nanga eza na mayi. Et puis ko sale ebele, donc nazaki vraiment na posa otcha mayi ebele penza te. Beaucoup tout n'a pas maman mais pour la ligne au chibi l'eau qui est belle et beau effectivement
pondu na biso awa tolamba ndenge wana bon yangai na kokolo ba pondu na ngapo na ibi ba mama msunde balamba kati lokole za ba pondu congelé na rotia ndenge wana po ba légumes o pesa très important pour la santé za très bien ba poivron et concombre ndembi ça soigne même surtout pour na ba papa ndembi wana très important pour la prostate soignata ba ay nyo so wana ba matungulu biloko nyo so wana ebele za bien. Na kin wana omoni parfois ba tbaza na moyen te ba tchaka na bango ka muke par manque de moyens mais soko ze sika oyo omoni ko kozwa biloko na yo ebele tia ebele tia penza ebele za mabete za bien za ba legume awa to lia kango pe ya mibesu ka nde bolia ka ba salade bozo lia go ba concombre wana ba poivron wana okati kati ba matungulu bota la video na nga msuso na sala ki na makambo oyo ya corona oyo na expliquer ki biloko ya komela soke za pe bien ezo soigner nzoto eza malamu eza mabete donc soko tcha biloko ebele na uti ko tcha biloko na ngai alors nazo finika eto kali susu comme ça nakata nini chou nanga en attendant na chisko na ibi saki bino na ocha chou nyo sote na ko tcha kaka katikati alors nakati chou nanga motema oyo na kochango te donc koyo nazo procéder na kokata mike oyo na konika ngote po quand même na lingango ezala mibimba wana selonga mais soki eza pondo e abiso ya pete ya lelo lelo buki lelo olambi lelo nazala nga na besoin ko tia pe ba légumes belé bouete c'est ça alors nazo kata ba mama bon me kaka otali eloko ya muninga nenga sali yo polo bitika na na mekape ndenge wana omona nanu ndenge kuya ya wana nazo kukata pena mikie mikie et puis na niki pe deja nguba nanga yango yo mena kochia nyoso te na kochia kaka demi cap o eza cap mubimbeleke ebele na kochia ndambu nango oyo kutu eza demi nini un quart un tiers mena kochia oyo donc moitié à ouille des moins gouba nanga na kocha pele belete donc pour l'instant nazo kata nanu chou ici kokata donc chou nanga yango yo na kati au moins mike mike sikoyo nazo chango likolo awa yango pe ko bela nzela moko na biloko nyonso tout matungulu na koya koti après donc nazo zela so na tie chou na tiki yango esangani etoki bien nyonso ekomi couleur moko neti pondu ebeli bien esili biloko nyonso esangani nde sikoyo na koya kokata matungulu nanga et puis nazwi mafuta mbila na tie likolo na nguba mais pour l'instant na tiki nanu boye donc pour matungulu na nguba nanga na mafuta na kotia après bon pour l'instant na tiena nu chou nanga sikoyo yango esangana et puis na koya kotia le reste après voilà pondu na biso yango yo bomeni esangani na changer nzungu parce que nzungu wana ebimaki muke alors nazo tia pile char nanga kwea na profiter penatia cube nanga donc mama nyoso ayibi kantita biloko na ye ya mungwa na biloko na ye nde nazo tiela ezakala ngo na mungwa makasi te biso pe tolingana na biso mungwa mingi te na pondu nazo tia kantite oyo en plus de ça na zugu nanga na tie ngu bananga na soupi na usabino na kochia mingi te ka buke na tie 4 cuillère en plus de ça naza na mukubi nanga nazo tia soko za na mbumba funa yo otie nga naza nga biloko te na ndaku nanga nazwi sikoyo mafuta nanga ya mbila ozomona fulu pondu nanga eza fulu donc ma foute na kocha ndam na kocha ngo deux fois pondu eza ebele il faut calculer pe quantité ma foute
elengi ya pondu eza peke mafuta na yo fois ali belé ngou na ngai eza vraiment ebelé. Ça la boue qui t'a moins mouqué, ça vraiment ébélé. Voilà, nazo balola po quand même. Nous on a gagné ça à Kotonda. Nazo mélange on a l'aimé malembe. N'alinga olam a pondu ébélé, n'en a l'ambi ébélé boue. Ça l'anga 2 semaines. N'alinga n'anga olam a bilo kamiki mouqué. T'es pour pondu ezara moussa la pour olam. Ezo 5 temps. Il faut vraiment vous la poser pour nous la pondu na vous la kitoko. Balamba la pondu mbangu mbangu te. Faut vous appeler tant na yo pour nous la pondu na yo. Nenge koti boye na ko baksa sou mafuta. Pour les amou ki on a tia ki tellement il est kaki belé on a lingana no esangana. Et puis na baksa sou ndamu ya mafuta. Mais pour l'instant les autres kaboye après la biso ko bela nena ola ki sabino sikoyo ndenge pondu na biso e beli. Donc pour l'instant na tiki boye etoka et ki ta sou mo ndambu mai mukie na bakisi sou mo mafuta et pondu na nga ekoki. OK, na ko batisa siko mafuta na nga msusu o wana ezaki pene ya kokate omoni pondu eboti mai yango moko biloko wana oyo nanikaki ezaki na mai. Donc, quand vous avez un pondu, vous avez un peu. Et puis, pondu qui est diminué, vous avez un peu de temps. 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 Vous avez déjà makas. Fouetto capenati mai nyo se ko diminué kauki pondu na biso ebeli. Donc pour l'instant na tchede ma deuxième mafuta na ngai parce que zaki ebelo ko chambala moko mais na tchede 2 fois parce que ndungwe zalai muke alors mafuta zaki ko sala ke zo ko ka bien te. Donc fallait na zele toka mai wane kiti comme ça na ko chama mafuta na ngai susu ko zo mfame so na zana ndungu na nga munene pas de problème na ko chambala moko. Moni matungulu nenge zebele nga nalinga apo. Bombe kabo poko mona, papa ba odinga. Kitoko makasi. Ulambi pondu no bo nenge zabo isko tu tiki yango etoka eka ukamai. Wano kolia na ngwe loko nyoso likayabu Thompson. Tu. Ma mama pondu na biso yango ebele. Doko zoka ne lengi pene ya kobalola pondu na yo. Et belle qui toko. Donc solo ntsunga nde solo ezali awa kitoko wapi ntsunga na ntsunga. Pondu nange moni nde na bisa bino na linga ko chama tungulu kota suka. Bo moni matungulu nanga ndenge zo mona na na linga kama tungulu nanga minene minene wana na zo mona ngongo. Bo moni pondu nanga ba mama. Pondu kitoko. On a aussi biloko nyonso finiki zela ta 45 minutes pour la presser au kit sa pondu na yote 45 minutes mais faut off au balola kango pour zikate momoni nga kutu na utiliser kutu na mwanzete na nga ya fufu donc faut ko sale na ngo lutu ya libaya ko na meka ko cha moi na sali na nga ba mama bo meka soki bozo tala ka ba video boy bo mekipe. Bon, mais qui vous salue moi commentaire et que ça l'a bien et que vous avez courage, bah la semaine ça la lissou qui toque au lissou pour vous taler bien. Bon, moni, maman, vous qui toque au nez lengi, pour nous n'ayons yangoy et belli, au collier à nos biloko nyonso lingi.